Mon ami personnel, il est malade, pasteur de la foi. C'est lui qui est malade. Il est avec Aza malade. Azobela nini, président? Bon, moni ape na Nzambe, bango bato ba Nzambe, soki gloire ezomata, batake yaka ebele. Azobela nini, président? Bon, moni ape na Nzambe, bango bato ba Nzambe, soki gloire ezomata, batake yaka ebele. Nalobaki na ye, mbuma oyo epolisaka madesu ezalaka na kati ya madesu. Bobenga ndeko, bokomela ye, bosoutenir na baprière. Aza mpe aza pasteur, oui, ape na posa baprière na bino. Bienvenue sur la chaîne Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. Je suis heureux de vous retrouver encore sur Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Second Kapanga Kapangalogie. Merci na abonné nyonso ya Métro Makengo Tapis Rouge. Merci à notre boss, le boss Mbuta Métro Makengo, na Madame Mbumba Makengo, na Suisse, baza kolanda biso na résidence na bango. Vraiment, donc, on est ensemble avec vous, abonné na biso nyonso lelo. Ndenge kaka tomesana kopesa bino baactualité, koinforme bino, toza na les producteurs JP Massamba de la fondation Tokanisa, parce que barumeur eza mwa ebele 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 ya mama na biso Pembele. Pembele aza empoisonné, mama Pembele boye na boye, donc aza entre la vie ou la mort. Baanalyse eza kosalama mwa mingi na cadre kaka ya découverte. Ma toyebi les producteurs JP Massamba et mama Pembele azalaka souvent na ye, aza membre ya Tokanisa. Yango mpenza toye mpo tozwa bainformation sur na likambo oyo eza koleka déjà, eza kocirculer na baréseaux sociaux, ya affaire ya poison ya l'artiste et comédienne mama Pembele. Voilà, héritier Diamba, fongola deya caméra na biso, tosola na invité du jour na biso, le président JP Massamba. Bonjour. Bonjour, Pasengo. Bonne santé? Nzambe aosala. Vraiment. Nzambe aosala likambo na moto te, même na diabolo. Ne camarade na nga naloba mpe ya sona ala likambo na moto te, même na diabolo. Mbuta Metro Makengo, ah, nakokombola kala. Voilà, ye nde le boss. Ye wana. Tutuki na mon ami. Non, non, tonovanda kaka oka mbuta Metro atindi batuna esika oka mbuta Metro Makengo, mais yango oyo oliaka ndenge nini, masa? Ah, non, wana moto nanga azalaka na Suisse, t'inquiète. Asololaka bien, aza mpena soki alobi asali yango. En tout cas, social. Voilà, en tout cas, Nzambe alola mona yo na tout ce que tu as fait pour mon ami. Ntango babengi nga, babisi nga chaîne na bino, non, nga mpe funa na pierre na nga na chaîne na yo oyo. Bana mai nyonso oyo bozalaka na Suisse, Didie Masuki Mandefa Pembo, oza na chaîne na yo, s'abonner. Mwana mai na nga ya za oyo baza kuna na Kini, Rémi Gilola, botala soki Kilola aza kuna. J'ai beaucoup de gens na Suisse, hein. Soki boza kuna, bos'abonner. Bato tu balingaka JP Masamba, balingaka Fondation Tokanisa, Mbuta Makengo, s'abonner mpe si yo mona chaîne na yo. Donc Nzambe alola pambola bino. Voilà, donc na docteur Songa Ba, ouais, Songa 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 Ba, là c'est moi, hein. Docteur Songa Ba, s'abonner. Mati Mbindi CBC, oza na Belgique, s'abonner. Bato nyonso bako s'abonner na chaîne oyo. Voilà. Donc, c'était là le président JP Massamba. Tout ça, continuer na biso. Président JP Massamba, tu es tout sur la affaire, il y a poison, où ils ont circulé dans les réseaux sociaux, il y a Mama Pembele. Parce que tout le monde a Mama Pembele, na ba, ba descente nyonso oyo tokanisa esalaka, donc tomonaka présence ya mama Pembele. Yango tolingi toyeba qu'est-ce qui se passe, likambo ya poison oyo. Malgré tout, ye moko mama Pembele nano aleki te, alobi te, mais eza koleka deya na baréseaux sociaux mingi, bato baza kosala yango baanalyse, mama Pembele aza empoisonné. Bon, en fait, omoni bato akomaka so bavandi lo kosalisa te, baza kobetukusa betukusa tata tata Kingani akufi. Bon, Kingani vit de loin, malade, eh. Donc seri moko babetaki kutu osonzo est décédé. Totikaka biloko wana yaki. Soki ovandi quelque part, ozocréer basujet moko oyo eza nango non fondé. Effectivement, moto nyonso abelaka comme tout le monde. Nga nazobenga koko da nzombo na Irlande, tosolaki ne hier, baflu ezodérange nga, nzoto ezoningana-ninga bino, c'est normal. Bochange nini, c'est normal, okobela mpo oza motu, motu tout nzoto eninganaka. Mais bato ne blague avec bapoison, bozobaki poison, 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 boblakaka nango te. Moni Congolais azwa kaka mo wana poison, bakisi ebele bakomaka o batialenga poison. Denema eyindaki awa te, eyindaki. Soki otalaki landi bakisi ebele affaire ya poison na baartiste comédien, parce que tozo comprendre yango te. Miso ezalaki buzz, mais miso mpe toyokaki ezalaki vrai. Bapreuve elekaki, balakisaki yango na batélévision. Tika, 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 tika. Nani na télévision, na chaîne oyo otalaki, monaki poison? Ya ndeko artiste Ada Ilunga, ezalaki mpenza vrai poison na yo. Nabi, tika, tika, tika makambo wana, tika, tika. Bon, poison oyo yaka otie oyo poison, lobi ekomi oyo batiaki na moninga na ye, lobi ekomi batie si oyo kuna. Tika, totika na biso poison eblaka faki bapoison. Ta bato ba poison, mbuza mabe akufa na nini? Mbuza mabe oyo, mbuza mabe akufa na poison. Obiki so batie oyo tozobenga proprement dit poison, apa eza mwa rare na milieu artistique. So batie lo poison, eza lokola mbasu. Mama na biso makila akufa na mbasu te. Ozwi nani, mundangandanga akufaka na nini? Mbasu. Mama na biso makila akufi na nini? Mbasu. Lisala ngomba. Lisala ngomba akufa na nini? Mbasu. Ozokola bilo yango, soki aza bana mbasu, boke omona bange mbasu oyo mosusu ezala matine kaka moto akwei, anyefusi moke, babakelinga mbasu te. Toblage na mbasu te. Il y a des mbasu et des mbasu, il y a des mbasu et des mbasu. Mais affaire ya poison oyo, président JP Masamba, e yango mpenza ekóma lokola mwa actualité, ekóma lokola mwa eloko moko boye toyebi te tobenga ngo nini na baartiste comédien. Oka o babwakeli maladie o poison boye na boye. En plus toza komona mama na biso Pembele aza mama alobaka te, mama moko boboto, mama moko gentil. Et puis na age wana ya mama Pembele, bakende kotiele poison, yango mpenza eza koétonner mwa bato ebele ebele. Bon, poison ekipaka te. So proprement dit bayebi atielo poison, poison ekozalaka na milieu artistique te. Ekozala mpe ye aza moto ya kimbangiste, mais je ne pense pas un kimbangiste bakotiele poison mpe nsima ye. Ye baza bato ya bolingo, mibeko, misala. Et puis Pauline Pembele asalaka misala ndenge ekomama bongo. Tokoki tozala ne ayodokele président, mais ozomona te te nauti Nkamba, bafataki centenaire na bango dimanche, chaque dimanche azalaka na Nkamba na bango, arespectaka doctrine na bango. Ozomona bandango mpe ya lelo te, ya kala. Ngai nayebi Pauline Pembele ta bayuta ensemble, bakokoda nzombo, kokoda nzombo, ba René Muringa Kimbanseke, banani oyo nani, Chako, nayebi te bakiso banani, Sanga Fofe, équipe wana complet mobimba wana. Omonaka un kimbangiste modéré abanda lelo ta moto akala bayeba balanda doctrine wana titititi. Bon, mpo babwakelo mbaso ezalaka mwa problème, et plutôt plutôt poison, po so osala Nzambe ya fumalongo ya solo ezwa te. Mais oyo ngai nayebi Pauline, tozalaki na Pauline, ça fait 3 jours passé, namonanga Pauline me abengi nga mpe tosololi. Nzoto eningana, mutu nyonso nzoto ezoningana. Ye nzoto abengi na président, nabelaki, mais sikoyo ça va. Peut-être malingaka tika malili nde bakendaki Nkamba kolala na mabele zonga, nzoto eninganaki mwana. Mais dans les bons, tokende ba absus ya bapoison wana te. Ngai nde nazoboya yango wana. Abalolo mpa uti kobela awa, abalolo, abalolo mpa belaki ngai nayokanisa poison, ngai nayokanisa so moto atieli ye mwasi na ye obe bana. Mais nzoka no ezalaki na ngai, aliaki soki misili exa misili nde esalaki maladie. Donc mais président JP Masamba, balobi déjà état ya santé ya mama Pembele ezalaki mwa mabe. Na descente moko bosalaka awa, bokende kotala mama Impala, babi komona ye déjà santé ezalaki déjà mwa mabe. On dirait ebandaki bamoment wana to eza nini vraiment juste? Yango nazoloba na yo, tant tosalaki SOS, tovisite mama Henriette Nkumu Ipala. Oui, ayaki nzoto, nzoto nyonso eninganaka. Elle était malade, mais Dieu, Dieu a fait grand, plutôt Dieu est grand. Pembele ya nzoto ebougeaki nde nabi Dieu est grand, ase rétablir moke mpe na convalescence. Abi non, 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 lokola fondation epesi mbela et puis naza membre ya tokanisa fona kotala mama na biso baicône, nakolekisa yango inaperçu te. Ngai aza na Kinshasa et puis nakoki communiquer abonganaka te. Toyaki na Pauline Pembele, eloko emangaki su tokende otala nde ve Sonzo. Nde vraiment regrettaka, il fallait asala assistance à ve Sonzo. Talaka ve Sonzo, après 4 ans bato bavisitaka ye te. Tozwi initiative ya kotala su doyen wana, omoni te bato bazo ebele na nsima. Coup de chapeau, namoni mpe groupe nayeki kotala ye, bravo. Boye nde ezalaka, omoni initiative ezalaka bien. Bon, eloko mosusu boza wana motu bobosana borendre bavisite, mais tokanisa asali. Namoni vraiment groupe na ye mpe groupe Salongo mpe kei kuna, vraiment baki soki 5 6 personnes bake koreprésente groupe, bake kotala. C'est ça, bato ndeko mosusu namona ye mpe Lula akendaki, banani bakendaki bongo. Nde tozolinga amour wana fo ezala bovandi moke, initiative mo ebotami nyonso bozandi mpe ça marche bien. Donc je vous encourage tous, bosala avant œuvre wana humanitaire, eza malamu mingi. Voilà, po toclore na situation wana to affaire ya poison wana, le président JP Masamba lelo confirmé biso ke mama na biso Pembele aza na poison te. Mais oui, Pauline aza na ye, nzoto eninganaka. Obenge mpe soki olingana, abenge ta soki ayambi, atotune question wana. Oyo nzoto ya moto eninganaka nango ama te. Mais oyo ngai nayebi na niveau artistique, na milieu na ngai, na fondation oyo ngai nakambaka, nayebi kaka mon ami personnel, ye na malade, pasteur de la foi. C'est lui qui est malade. Ye na Aza malade. Oui, pasteur azobela wa vraiment. Na osenga bato ya libanda totia na mabondeli. Azobela nini, président? Bon, omoni ape na Nzambe, bango bato ya banzambe, soki gloire ezomata, batake yaka ebele. Pasteur elobaka seki moko abwakelaka ye biloko oyebi. Biloko moko boye, babwakelaki mbuma moko boye. Alekaki na émission ya confrère Yves Pan. Oui, mais j'étais là na matanga mama Masasi. Babwakelaki mo eloko moko boye. Mystérieux. Et puis sikoyo bazocombattre ye, voix ya mwana mai ebimaka te. So bolandi mikolo oyo, pasteur aza na palin parce que baza attaque, eza trop. Nalobaki na ye, mbuma oyo epolisaka madesu ezalaka na kati ya madesu. Donc ngai masamba na mosika nono osala makambo wana ndenge eza. Bato baza entourage, nazokondane mutu te, tozoloba kaka. Pourtant gloire emataka, bataki mpe yaka ebele. Bon, nde bakombata tokanisa mpo yebi ke toza na gloire yango. Moto ozala bataki, omoni bato bakomi agité kutu osimba mpo nini? Bayebi ke eloko wana eza ya Nzambe. C'est tout à fait normal ndenge mona pasteur de la foi. Ye ba il est malade. Na kosenga nyonso batala émission oyo, bobenga ndeko, bokomela ye, bosoutenir na baprière. Aza mpe aza pasteur, oui, ape na posa baprière na bino. Voilà, aza pasteur, aza mpe comédien. Elelo beaucoup plus tomonaka soki pasteur de la foi, ondire makambo na ye mpenza bacomédien bainteressaka to balobaka yango mpenza te, parce que akoma vocaliser trop na mosala ya Nzambe, hein? Lelo oyo peut-être so tozongi na les plans, sur le plan comédie ya théâtre et komona pasteur de la foi, est ce que azalaka éloigné, akoma mwa distance na théâtre, to asala yango kaka telema eza passion na ye, tellement bandango liboso? Mais eloko nini ekomisi akoma lelo de la foi? C'est eza théâtre wana, eza arme, outil oyo utilisaki mpo eza arme évangélisation. Yango ebimisi de la foi, eza théâtre na nela théâtre na chaîne ya antenne azalaki yango epropulsion na banzonzing. Bato bayebi de la foi, de la foi grâce mpe bathéâtre. Parce que atikali mo mission na bathéâtre, bayeke je suis pasteur, mais en réalité ane pasteur te, ajoua rôle oyo groupe mosusu biso nde basin, mais nzoka bango nde kutu bazola nzimbo, babomobomi yo. Ozomona motu moko aza babini, aza pasteur kala ta na ojo mayokanisa te. Oh, jeune homme aza pasteur asolo, bato baondima te. Tant tobandaki na ye, bande bato baondima te ke Jean azalaka pasteur ya solo. Bamoni baprédication, bamoni make no moto aoloba ba ainsi dit l'Éternel, et puis azolobake sero tokokufa. Yo moni te, banzembo ebele atoka nasala so banzembo te ya baso baartiste bakufi. Po ntango ya koyemba na mama Ewaso, alobaka na nsima, aloba phrase moko abi nsima mama Ewaso, yo mpo okokufa bongo na motema. Baartiste balandani, tokoti ya Mundueri, alobi mpe kaka susu nsima ya Mundueri, yo mpo okokufa. Mais tala nde balanda na basolange, bapululu, badadi ezali. Nabenga ye te, nabenga suma na mai te. Makomi ezokoma, maloba eza kilo. Maloba ezozala na befe nango. Bato mosusu baza na vie na bango, baza na maloba lokola bavenin. So alobi eloka likambo tsaka ekangami yo. Tobondela mpona baartiste. Namoni lewa bato bakome, bato bayimayimaki ye nani lisusu ye basaleli baémission contre mosala na Nzambe. Bandeko, bosala émission, attention avec l'homme de Dieu. Donc c'est comme si makambo ya pasteur de la foi, bacomédien bakipaka yango te, c'est dire quoi? Non, bon, en fait, comme on dit, bacomédien bakipaka yango te, c'est nga peut-être na ba non, parce que aza na tokanisa pasteur de la foi ali parmi le fondateur et le cofondateur ya Tokanisa. Nde ezalaki badadi mpe à leurs âmes. Toza lelo na massage, toza na pasteur de la foi. So na so document statut de la foi signé na kombo de Jean. Jean, c'est-à-dire ye ami mposa na ah aza na artiste ape na groupe na évolue, aye mambo asala nzonzi babenga na bango ye, mais aza trop Tokanisa po peut-être azomona bino eza deuxième famille nanga pas groupe ne le Bon Samaritain aza na ka Tokanisa. Mais Tokanisa eza baartiste baza na kati, baa balolo, ba VP Serge, pasteur Mwempo, bazali balos, toza na baamour, toza na bana ebele, bamasasi kabamba, baPauline Pembe, bakokoda nzombo, bamama mabele, bamama bomengo, bakokoda nzombo, plutôt na bakokoda nzombo, baba mongita, baartiste ebele ya diaspora baza na Tokanisa. Amona ti lelo so tene na kati ya page na biso, numéro pasteur de la foi ezalaka. Tokóma place wana, président JP Masamba, na question moko, eza question moko pena ya makasi oyo nabombeli. Makasi wana eza ya pétologie. Te, wana pena eza question moko pena bato baotala baozala na besoin bayeba yango. Wana peut-être mpona bunga te, to épingle nano, to marteler nano likambo ya pasteur de la foi, parce que pasteur de la foi aza malade. Po tobandaki masolo ya malade ya mama Pembele, nde balobaki aza empoisonné boye boye boye. Pasteur de la foi aza malade lelo oyo, peut-être yo oza moninga na ye nde parvenir, et puis aza membre ya Tokanisa, nde olobi yango na Na télévision boye, na émission, mpo bato bayeba. Po ya koloba ngo te. Voilà, mpo ya koloba ngo te, tangi mosali na Nzambe, mwa baréserve ebele ebele. Sikoyo to mwa sungisi oyo mpe mwa ndambo eza kaka bapoison ngo kaka te o to nini mpenza? Bon, moni so nzete so ezokola plus, nzete ezokola plus, ezozwa mopepe makasi. Amoke nzete yango eboya yango kokola, esoki na niveau moko ozwa mopepe te. Mais ntango nzete ezomata, ezwa mpe makasi. Donc c'est à dire quoi? Ntango gloire ezoya, Nzambe aofunga baporte, Nzambe aopambola, il faut ozwa bakomba. Bakomba euta mosika te, eutaka na ndako na yo. Vous voyez? Donc c'est à dire, talaka mutu na peu de temps asombi lupango. Et biso na biso basecret nde lupango wana esombama, okamwa. Lupango ya église. Église, je te dis, okamwa. Et puis na kati, ngai nakenda plus loin mpo ngai aza investigateur wana. C'est moi de la fois ngai nayaka chez de so aye awa chez ngai, akotaka mpena boye, bano intimide madame, pupupupu, tobondeli, esili. Eloko ye asepeli nango mpa na ngai na ndako, akende nango, naloba ni o ni u, ye azalaka bongo. Ebiso ngai aki mpe nake chez ye, nabengaka, abenga di il est où? Na ngai babenga kombo kutu, naba di il est où? Yoka sa ngai na pasteur, abi ngai na président na yo, mais koza pasteur, je m'incline. Wana soki abimi, eza ndenge na biso. Donc eza na mosusu, eza na intimité. Et puis na rang na ye, il peut pas passer à la télé parce que je suis malade. Biso bato tozalaka pepe, tobenge no mwana mai, il est malade. Devant na biso ya nini? Tosenga Nzambe miséricorde eza likolo ya mwana mwana na ye. Et puis ntango nalobi boye, eza mpe nano asate non, bato mosusu balobaka non, comment moto abele ozoloba ngo na télévision, eza bien te. Non, tolobi mpo mabondeli na bino ekoki mpe kosunga ye. Aza pasteur, oui, mais aza mpe na posa mabondeli na bino, parce que atiaka mpe dîme ye mo, mpe atiaka baoffrande. Nakenda baéglise maintes fois, ntango baoffrande ye moko aotya, ntango adîme ye mpe aotya. Mais alobela yango mpe kaka nde tolobaki la fois passée na baémission moko boye ya ndeko Ivi Pan na bandeko moko boye. Alobaki parce que azalaki déjà menacé, azalaki déjà attaqué na bamoment. Mais bazwaki na circonstance na matanga mpo la fois mpo so ozwa ye ezala mwa problème. Yo oyebi palinga ye mpe neti sikoyo azalaki na bandako. Alingaka mpe na baémission te. Voilà, il se réserve mpo ayebi te eloko nini eboma liboso. Abi l'homme prudent voit le mal de loin, il se cache. Ozomona emo mpe David akotaka zamba, bazoluka ye, Saul simbasimba, il se cache. Biso tozala mpe bonga depuis matanga eleki, bato babengaka, combien de personnes babenga tosala baémission? O balobi no boye, bafingi yo boye, basali boye, fo ya kopesa to ya mino. Naza na temps wana te, mpe na genre wana te. Moto mosusu oya kaka mpo ala mona émission mpa poto buzoba. Na rang na biso, na niveau tozala nango, Nzambe bamapamboli mwa moke, mwa 10 personnes bayebi yo mpe na mokili. Moto mosusu mpe babengo, bagangelo, agelo bino. Comment tu peux répondre baquestion boye? Je sais que tu es sage, mais de telles questions sont invité okende na baémission te, parce que bazolinga batutisa bino mutu. Mais tu étais aussi sage, répondre bango malignement, faut comprendre. Donc c'est peut-être du moins moi yamba na talisi bango tokanisa nini. Bato bazo comprendre te. Na talisi bango ndenge tozali. Bato bataki émission, je crois ils ont écrit que non, bravo. Yana na sens tozongi de la foi kokoloba te. Mwa motu soki abela, abengaka te ngai na obela, ngai na obela te. Eza kaka moto akufeli, c'est pas lui qui va apanza sango mpa bandeko, eza biso. Ntango nazwi nouvelle, akoyeba ete akomeli Masamba, tokomama na privé, nabenganaka peut-être obenganga mpe. Soki abengi ngai, ayebi déjà message ekende. Président JP Masamba, maladie eza ebele. Peut-être ntango ozoloba malade, bato azokaka moto azobela, eza baka mosusu ya bamaladi mosusu, eza yango mpe motu mpasi, eza malaria, eza typhoïde, eza nango ntango mosusu mwa bamalaise. Mais maladie oyo lelo peut-être tokoki koloba oyo, pasteur de la foi aza quand même un grand homme, donc aza motu monene oyo bato bayebi, un grand serviteur de Dieu, comédien monene na mboka na biso. Quand même maladie oyo tozolinga tolobela oyo mpo bato basoutenir ye na baprière, eza maladie oyo nabeli kaka motu mpasi et puis to eza mpena maladie nini oyo okopesa biso mwa badétail moke? Bahomme de Dieu ebele, bamaladi bango babelaka ezalaka kaka baattaque. So olandi bahistoire, bahomme de Dieu ya nsolo, ezalaka kaka baattaque, ezalaka mingimingi soit batieli yo poison na baentourage na yo, soit baattaque mo mise mpo diable akotika te kokamba bapate oyo de la foi. Nzambe asali ngolo okamba bango ya lipa na nguba te, alala pongi te. Wana ezala mingimingi des attaques. Baattaque wana nde bakombataka bahomme de Dieu ebele. Donc nakota mpenza badétail te, po peut-être eza naza corps médical te. Et puis babilo mosusu tosololaki nini, nako dévoiler na kati ya etando oyo eza télévision, nakobimisa te. Mais nayebi que l'homme de Dieu est malade, prions pour lui. Bato bayete Nzambe asalaka mpe bino, utilisaka bino na ndenge bokosambela mpe bokota mpe jeûne mpo na ye 2 jours, Nzambe basala grâce na mosali na Nzambe na ye. Vous voyez, ye azosambela na ye. So totya neti ngai naotie chaque jour na mabondeli, même un, deux, trois personnes bakosangana mpe babondeli mpo na sujet peut-être pasteur sala ye ngolo. Moni bato bakongolo azobosana, surtout les artistes bazobosana. Nzambe atindeli biso mwese na milieu artistique, mais bazo néglige yango. Nzambe atindeli bano mwese na milieu artistique. C'est le seul pasteur toza na ye qui te dit, le seul pasteur, c'est pasteur de la foi. Le seul pasteur oyo aza ba ainsi dit l'Éternel, c'est de la foi. Ye te mpo babongo batanga alobaka bo camarade na ye mpo ye Jean, bango bango ba Jean babe bandoi. Non, mpo nga na Jean Paul Masamba, ye aza Jean Paul Mayata na JPM JPM. Non, tokenda yango mpena na ndenge ya bonzambe. Navanda na mwana mobali wana, aloba nga mememe na Afrique du Sud. Soki bato bayebi, 21 jours tozwa chambre moko. Naloba tozwa chambre moko, ngai na ye. Bachambre ezalaka de mbeto différent, bafamily cot nde babenga na anglais family cot. Tozalaki na ye, ye mbeto nde kozanga awa nazali te, nazwi te ye chambre mosusu te, aboya. Ngai no tozalaka esika moko, tobondela ensemble, tolala ensemble. Ayaki mpo na repos pendant 21 jours. Nazwaka appartement, tovanda na ye, naotala me ngai na étudiaka. Moto aza moto ya Nzambe. Ntango ozo reconnaître yango, malgré tout tomonaka vraiment, on dirait moi nde nalobaki, reconnaissance wana ezalaka te entre les artistes, parce que ntango olobi aza motu oyo batie na kati ya bacomédien, tozomona makambo mabe ya bacomédien ezozala mpe mwa mingi, makambo ya badélire, babuzoba, bamaladie, makambo ebele ebele. Mais azalaki motu moko, peut-être bacomédien bainteressaka ye mpona bajournée de prière, makambo ebele ebele. Mais eza parmi biloko tomona yango te. Tomonaka kaka mabe na baréseaux sociaux du jour au jour, mabe ezozalaka ya bacomédien, tandis que mosali na Nzambe, olobi pasteur de la foi, aza na kati ya bacomédien. Tosalaka prière na ntango, prière mpona bacomédien. Omoni comédien biso bayaki, combien bato basalaki émission contre ye? Il est qui? Balobaki yango, aloba ye aza lokola nani nani babengaka nani oyo, Noé. Noé aye na base, abengi bato bokota. Yo soki oboyi na yo. Mais esalamaka une fois, akoki mpe kosala bajournée mosusu, kobenga ba même l'église na ye, journée moko uniquement ya prière mpona bacomédien. Papa, ezala comédien, omoni ekoma monotonie kaka bacomédien, comédien, comédien. Non, aza pasteur ya bacomédien te, mais ali moto oyo Nzambe aétablir na milieu ya bacomédien. Il est d'abord artiste comédien. Nzambe abimisi moko na bino akorégler baproblème ya bino. Yo ata c'est docteur aluka malade, yo nde fo luka docteur. Donc docteur avandi kaka boye neti naza mokwale, docteur Songa Bao. Tolobaka docteur Songa po baza docteur. Docteur Songa Bao nde avandi boye na bureau na ye, ou bien na Pretoria, ou bien na nini kuna naza mokwali, ayebi na ye teke Masamba ye malade. Bamona non, nga afuna kende vers docteur. Et puis docteur atuna nga: ozobela nini? Ozoyoka ozoyoka nini? Ntango osala diagnostic na, ok, ça va, kota radio, sala boye mpo nde namoni no touche touche. Ye avandi ndenge na ndako no, be na Pretoria, obe na hôpital ne kuna, ayebi malade nde obe na sivalek na ye. Non, yo fo kende vers monganga. Ye nde kapanga na kota radio, sala boye, ozala nini. Mais quand yo okei te, neti mwasi ya camarade na nga Alain, il est sérieusement malade. Alain, Alain Mabana. Alain Mabana. Papa Alain Mabana. Sérieusement malade. Moi, c'est Azobela, Je vraiment, vous dis, oui. Sérieusement malade. Quand je dis ça sérieusement, donc sérieusement, il faut que tu aies scanner. Voilà. En tout cas, toujours continuer, toujours que vers la fin de l'émission, na biso, prions et par rapport à ba, ba, ba artiste na biso, artiste et pasteur de la foi, où aza vraiment malade, et puis maman na biso Pembele, madame ya artiste na biso, papa Alain Mabana, to prier pour na bango vraiment et ba prière na bino et que ça la bien, ba soutien na bino de près ou de loin et que ça la bango bien. Voilà. Président JP Massamba, toujours qui dit na suka, mais tout le banano, ba membre nini mpenza oyo baza na Tokanisa? Parce que lelo tokomomona makambo yango ekomi o artiste boye akufi, artiste problème boye, bokomi kowelela, ekomi lokola kowelela na siko. Toyeba nanu, Tokanisa, bamembre nini oyo baza lokola bapilier, baartiste oyo lelo toyebi, toyeba identité yango ke baa bamembre ya Tokanisa? D'abord, Tokanisa, vision wana Nzambe moto apesaki nga na Jacques chapitre 1 verset 27. Na bango na voyage ya Chine, Nzambe apesaki nga ke osala production, oui, mais kende kosunga baveuve na baorphelin. David apesanga yango, apesanga Jacques chapitre 1 verset 27 au Bible elobi: la religion pure et sans tache devant l'Éternel notre Père consiste à soutenir le veuve et les orphelins. Pasteur Aaron na Irlande azoyeba yango, kokona Nzomba azoyeba. To mpe na partager vision na bandeko batika biso na se na moi, bapasteur de la foi bape vivant. Ils ont aimé cette initiative, mais na casquette ya production eza nango, mais na qu'est-ce que mpona kosunga baveuve, motu oyo nyonso acomprendre idéologique efuna nasunga moninga, nasunga orphelin. Orphelin eza banani? Veuve eza banani? Lelo soki otali na bagroupe na biso ebele, ya plein des orphelins, ya plein de veuves. Babanda bamikolo oyo ya kala, motu nyonso oyo aza deja mokolo nati akoma na statut d'office, automatiquement akoma membre. Admettons bavieux Moussa. Donc bato ya mikolo plus âgé, ba 70 ans peut-être, esalaki amanke mbongo mpo asadhérer na fondation yango. Fondation ezalaka bango en charge, tosadhérer bango. Moto oyo azalaki deja mokolo akufi, automatiquement ses enfants baza mbala moko d'office na kati ya Tokanisa. Sikoyo bato oyo olobi bakomi mikolo, bakosadere bango moko to okopropose bango basadere na kati ya Non, moto akosadere ne se moto ayebola ese initiative na na sepe nango, mais manque ya possibilité. Admettons kaka bave Musa, bamama nde toyei na mama na biso Ewaso, toyei na bave Musa, toza na bave Musa, toza na mama Barete Impala, bamama Moseka, bango tu bana Tokanisa. Ntango oyoki initiative, me moto aza na mbongo te, me na posa asangana na bino, osala nini? D'office tozwaka bango en charge ya bango. Et puis bandeko batika so na se na moi, bana bango d'office bakota na kati ya fondation. Donc c'est un peu ça ndenge marchaka. Mais libanda mboka toza na bakokoda nzongo, bamama mabele, bamama Bomengo, bamama Moseka, bababa Mongita, bapapi Mosui, toza na babombo Fifi, baartiste ebele, bajani fai, baartiste ebele ya jo Josco. 80 diaspora baza na Tokanisa. Ba Arlette Zuwa baza ebele, ba Omega, 80. Awa toza na Ah, baza ebele, kotanga bango te na bosa. Bosana bango. Otanga Abalolo Selema, sasa bi olobi nga te de la foi, boyebi nyonso ba de la foi, ba Abalolo baza ebele, baPauline Pembele, bamama Alinga, bave Sonzo, bave Musa, baza na kobosala bakombola bango, me nayebi bango nyonso. Tali papa namona badoyen ebele baza na kati ya Tokanisa, et même vie Masumu baza na kati ya Tokanisa. Ah, ya solo wana? Mais oui. Oh. Ndenge nini? Mais baactivité nyonso ayaka wana epa lobango dia ye moko. Abi ye aza président ANTPC. Non, NTPC bango bazali association, biso toza fondation. Etake oza artiste, tosala yango à mémoire et à l'honneur des artistes. Donc fondation Tokanisa eza mpe na droit lelo ya koenterrer soki artiste moko akufi, fondation Tokanisa assumer responsabilité wana nyonso ya obsèque ya comédien? Question nga natuna ngo na comprendre yango te. Bongo fondation Denise osalaka nini? Ntango artiste akitaka ntina mongo mpe badadi adina yango, basalaka nini? Nga natuni nanga kaka. Non, enterrement ou tala, les associations bayebi na bango te. Tala mutu, tala bato basala émission, bake non, ye oyo aza ne producteur, aza ne artiste te. Ozomona kese motu moki, moto akei na bande de l'école te. Un producteur, c'est qui? Un artiste, c'est qui? Motu nyonso oyo producteur naza même major, motu oyo tokoma bafilm, ide uti mpa na okoma di azali aosala scénario, aosala casting, aza nani? Artiste te. Ntango songo na osala bafilm ya biso nyonso, osala Tokanisa, ngai nasala yango depuis des années, des années, et puis naosala baproduction, aza nani? C'est un acteur, c'est un artiste. Bolinga fa jouer na kati mpo mona ye? Non. Donc tocomprendre na biso. Voilà, donc bato balonga baéquivoque wana. Voilà. Fondation asalaka nyonso omona osala, asalaka tout: akoorganize baséminaire, akoorganize baactivité, akoorganize badai badai kuta biloko ya mike, tout ce qui est social, fondation asala yango. Baséminaire d'ailleurs tosala yango kala mingi te. Voilà. Toza différent na bandeko nyonso ozopense wana. Voilà, président JP Massamba, tokomi na suka émission. Un mot de la fin mpona bato balandi yo, et puis message nini oza nango, message clé mpona koloba na bamembre nyonso atokanisa, bato nyonso batalaka yo oyo? Nzambe aola pambola bino. Le 31 juillet toza na marche ya monene oyo tobenga yango commémoration des artistes et comédiens décédés. Yo oyebaka acteur moko akufa, oyo Dadidi Kambala, Molanga Pembe, Kingo Mwambe, Kidiamfuka nyonso, toza na marche monene le 31 décembre, ça est plutôt le 31 juillet, samedi le 31 juillet. Tobana na place des artistes, oshite na espace Bon Vent. Yaka oparticipe na biso, et puis yaka so oza na contribution na olingi osunga bana baorphelin, olingi osunga bana baveuve. Moto ya Makengo, nabengi nanu yo osunga bana Dadi. Oyebi oyo Dadi asala mpona nkombo na yo wana, benga biso opesa contribution na yo, soit oza na bo osali ta carton. Papa Metro Mbuta Makengo. Mbuta Makengo, biso oyebi Mbuta Makengo, Metro Mbuta Makengo. Nasali ta carton, eza na mois de juillet, deux carton yango natie biloko ya bana, bana baorphelin baza bana na yo, bana baorphelin baza bana, bana Dudunga Fuka baza bana Ebale Mondial, Charles Matufone Ebale, bana oyo Sengo alingaka mingi, ayebi na Nyoka Furumungunu, alingaka kombo na fo Nyoka Furumungunu ve asalaki Brazzaville. Bandeko na bango baartiste, badadi, bapululu, batutu, même bana na mama na biso Makila batukufa récemment bakoya. Et puis ya ndeko na biso mpe tokufa, tokunda ye persona tolobeli te, Blandine, artiste bakunda ye lelo, oyo akufaki récemment. Malgré toyebani nango te. Voilà, wana basali nango polémique te mpo yo oyebi. Donc bato to ya diaspora kokoda nzobola na makambo oyo ove Mangobo oveda nde tosololaki. Merci na yo na mama Moseka. Carton nazwi code, mama atindi bacarton. Nzambe apambola mama Moseka. Ah, mama Bomengo, ah, mama, mama pasteur, mama Bomengo, Nzambe apambola yo. Mama, mama Mabele ya atikaka biso te. Donc babi bakotika te, bacontribue baba bamongita bape mosui. Bakocontribue mpona marche wana. Benga biso, naza na Congo, plus 243 89 89 97 076, plus 243 89 89 97 076. Toza na Congo, marche eza Congo mobimba. Bato ya Brazzaville bakoya, bato ya Congo Central bakoya, bato ya Lubumbashi. Tozosangana bango nyonso. Marche wana, komona yango commémoration des artistes et comédiens décédés. Olingaka Dadi, olingaka Pululu, olingaka Mama Makila, ogangaki ba télévision, biso nde bato na ye. Olingaka Mundweri. Olingaka ya Roger, bana ntango nayebi nango bayebele. Boya to marché, bomarché mpona masamba te, mais ya mémoire ya baillustre disparu. Taka marche, tomarche na pasteur de la foi. Ah, maintenant po yo, ntango tobenga, oza artiste, il faut ya na marche wana par omarché mpo na yo te, mais mpona bandeko batika so na se na moi oyo. Dadi, tokomona baextrait moko, Pululu amarchaka, Dadi amarchaka, badikando bamarchaka. Lelo bandeko wana baza te. Lelo mpe biso tozongisa bango ascenseur mpo tozocommemore bango mokolo wana. Tokokanisa bango à travers misala na bango, et puis tokokanisa bana na bango, basi na bango, mpo tobisa bango badon. Kanisa dimo misala basalaki na se, basekisa okina ndo olinga mutu kingani, mais moto wana aza te. Le 31 oyo, le 31 juillet, nao répété, le 31 juillet, je répète, 31 juillet, marche monene oyo tokobanda na place des artistes, tokosila espace Boma. Yaka omarche na biso, benga biso, pesa contribution na yo. Ba-t-shirt ekozala, et puis babiloko ya kolia ezala mpo tosoutenir bana wana. Esifi kosombi t-shirt na yo, eyali déjà contribution mpo tosunga, topesa babalo, topesa babalo na baveuve, na baorphelin. Et puis na décembre, le 17 décembre, mangeons avec les orphelins. Wana ekorataka te, mangeons avec les orphelins. Mbuta Makengo, nabengi yo na madame na yo, tozala bomoko. Bato nyonso ya Suisse, bana mai na ngai ya Suisse oyo bakotala émission oyo, nyonso partout na diaspora bozali, même na Kinshasa. Didier Masuki, ata obengai ngai, oréalise te, tika biloko osalaka. O Didier aotala mpe émission oyo, Didier Masuki. Aotala. Didier, osala boye po aniki ngai. Toza bata kalamu, ozosala makambo lokolo na commune mosusu, olakaki, oréalise te. Motu wana obengo, réalise mo bosalaki. Nzambe ala pamba botala émission oyo, apambola mpe bino, et puis apambola na chaîne na bino. Bosabone, chaîne ezalaka makasi mpo totombola cinéma ya Congo. Merci beaucoup, le président JP Massamba. Merci beaucoup, ndenge bolandaki biso de partout na Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. Bosabonner, bopartager, boliker ndenge oyo bosalaka. Voilà, donc bocontinue kosabonner mpo bozanga te banotification ya bavideo na biso nyonso ekokomelaka bino. Merci notre boss, eh, papa Makengo, papa Mbuta Makengo Métro. Donc on est ensemble na madame Mbumba Makengo, donc en direct de Suisse, hein. Toza toujours ensemble na bino. Merci à Abalolo Mbuba, voilà, donc azaki assistant biso na émission oyo. Merci na bino bolanda biso de partout. Derrière la caméra, Hérité Jamba, petit mais costaud, nde azwaki soin ya baimage oyo. Ngai na bino tokutani bongo na prochain numéro. Bye.